Autrement dit, la patronne. Ah oui, mwasi ya makasi, veut dire mwasi alonga bitumba nyonso. Profite bien de ton jour et prends bien soin de toi. C'est de la part des journalistes Nancy Dora. Veut dire lelo eza mokolo oyo yo botami. Babotama kaka, on ne sait jamais. Nayeba nango yemba te, yokelanga mawa. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, la reine Nzinga. Joyeux anniversaire. Ouh, balobi lelo na poto eza ya koyinda. Tala kaka la patronne abotami, balobi boss de tous les boss, likunia te na la patrona. Veut dire balobi la patrona, la reine Nzinga, tantine moko asolaka bien la patrona. Joyeux, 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 happy, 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 happy. Nayebi anglais te, so nayebaki yango, la reine Zinga. Ah, babi bokilo moko boye, la reine Zinga. Ah, bokilo moko boye, pas comme les autres. Joyeux anniversaire, que du bonheur, plein de bonnes choses. Hein, la reine Zinga ya ba reine, hein, que du bonheur, plein de bonnes choses, plein de bonnes choses pour toi. Nalingako tellement, tellement, tellement ya mingi. Bami, vaut mieux tard que jamais. La reine Miga, comment il est déjà de mon cœur. Joyeux anniversaire. Miga, qui est Moi. Aujourd'hui c'est ton jour, happy birthday. Tout le monde à la maison, happy birthday. Ouh, happy birthday. Ouh, happy birthday. Personne ne peut oublier, c'est pas juste pour les billets. Aujourd'hui c'est ton jour, c'est ton meilleur jour pour briller. Feliz aniversário, minha irmã La Reine Nzinga. Muitas felicidades e muitos anos de vida. Parabéns, aproveita o teu dia. Aqui quem fala é Helena Garcia, a tua irmã, a partir da França. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Deixa que o nosso Deus te conceda longo ano de vida, tá? Não esqueça do teu Criador. Aproveita esse dia, nós, os teus queridos, teus próximos, teus colegas no YouTube, estamos aí a torcer para você e pelo avanço do teu trabalho. Muito obrigada, beijinho. Joyeux anniversaire, la belle dame. Ouais, la reine Nzinga, la patrona. Ok, Nzambe abatela yo, abatela yo, abatela yo, abatela yo, mbotama elamu. Leza mokolo na yo ya anniversaire, toza le 13 novembre. Mbotama malamu mokolo oyo botamaki, tosengi kaka Nzambe abatela yo, apesa yo makasi. Vraiment, longévité, prospérité, bonheur, santé. Voilà. Maman malamu, maman boboto, motia malamu. Une femme compréhensive. Donc voilà quoi, maman ebeba pasi ya baninga na mama ya pasi. Tosengi vraiment Nzambe abatela yo. Esengo ezala trop na mokolo ya lelo, papa Nzambe apesa makasi. Papa Nzambe apesa makasi, maman na biso vraiment mokolo afetelaka elengi. Mais avant ya kobanda kosimba eloko nyonso, komisa Nzambe, pesa Nzambe merci. Na kombo na Yahweh. En tout cas, bon anniversaire. Mbotama elamu, mbotama elamu, mbotama elamu, la reine Nzinga, mbotama elamu. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, la reine. Joyeux anniversaire. Que Dieu te bénisse. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Yabino yeyo, maman vérité makese, la polyvalente 4 fois, maman bakopesa Nzambe raison, la polyvalente, sans oublier la contentieuse. Lelo eza na mwana moko abotami sika na Allemagne, na Berlin. Mwana wana abotami sika, vraiment mama vérité azalaki kozela mbotama na ye. Mwana ngo ndeka azobotama, topesi ye kombo la reine Nzinga TV, la reine Nzinga TV, Gisela, mwasi ngolu, basi makasi, mwasi ya bolamu ebele, la reine Nzinga TV. Ba joyeux anniversaire na yo, vraiment. Bolamu ya Nzambe eleki ebele na vie nao. Bolamu ya Nzambe na vie ya la Reine Nzinga TV eleki ebele. Que du bonheur pour toi ma chérie. Vraiment toyambi yo eh. Ba bisous, ba bisous, ba bisous, ba bisous, ba bisous. La Reine Nzinga TV, vraiment nkolo apesa mikolo ebele na vie. 300 ans ezozela yo, 300 ans ezozela yo na vie. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, la Reine Nzinga TV Gisela. Joyeux anniversaire, vraiment Allemagne et Berlin tombé. Tozopanzaka ba champagne pe tozokata bolu à l'occasion ya anniversaire ya la Reine Nzinga TV. Parabéns, bravo c'est. Eh, bonjour, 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 bonjour. Ah, lelo eza mokolo ya mbotama ya mbotama. Eh, ye moko moto abotami a s'excuse, voix eza vraiment malamu te, mais esengelaki kaka napesa ye joyeux anniversaire. Vraiment, yo olingi oyeba kaka so na opesa nani joyeux anniversaire. Lelo eza mokolo botama eh, na koko na bino, koko oyo autaki kotika biso, bobotama vraiment lelo le 13 novembre. Voilà, lelo eza mokolo oyo mpenza omonaki mokili oyo, oyaki mpenza kokengelela mokili oyo. Voilà, mokili yango sikoyo epesi yo déception ou bien osepeli na mokili yango. Eh, voilà, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire la Reine Nzinga. Eh, mbotama malamu na yo, Nzambe alola apambola yo, omona bana ya bana na yo, babonheur nyonso oyo ozoluka na se na ntango oyo Nzambe aza capable ya kopesa yo. Oyo nyonso omona ezosimba te, Nzambe aza capable ya kokata basinga mpe esimba. Vraiment mwana mama, nayembeli yo joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire la Reine Nzinga, joyeux anniversaire. Mbotama elamu, mbotama elamu, mbotama elamu la Reine Nzinga, mbotama elamu. Nzambe alola apambola yo, okola elongo moko na bana na yo. Voilà, en tout cas oyo esengelaki ngai naloba na yo na souhaito na mokolo ya lelo ya le 13 novembre oyo obotama elongo moko na koko. En tout cas merci beaucoup, c'est cœur sensible, cœur sensible nde makambo. Eh, naza mpe na badescendant na ngai na kati ya réseau sociaux, naa mpe na bana oyo ngai nabota na réseau sociaux, ndakisa neti ba Reine Nzinga. Yo oyebaka te, tobombelaki yo mpo asongisongi. Merci beaucoup, bye. Hello, lelo eza lelo, oyebi lelo nani abotami? E, mbotama malamu, mbotama malamu, mama la Reine Nzinga. Balobi mwasi oyo aza motema monene, mwasi oyo aza motema malamu nde la Reine Nzinga. Donc lelo eza mbotama na yo yaya, sepela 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 ebele, mela lia, hein, sambela Nzambe abakisa lisusu bambula ebele ebele ebele. Donc ezala kaka ndenge ozalaka wana yaya, baleki ebele, yaya moko bien asololaka kitoko makiasi. Donc nga petite sœur no Mimi Selunga, eh? Dans même ta collègue ya boulot babi YouTube nde makambo. Donc na souhaite ba joyeux anniversaire, ozala bien, batela ba petit na biso, Nzambe apesa ba mbula ebele ebele ebele. Donc ya biso eleka bongo, tokoyemba mpo biso toyembaka, eh? Tovivaka na koyemba, do biso bato alolaka. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Mama la Reine Nzinga. Joyeux anniversaire, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag, liebe Mama la Reine. Zum Geburtstag viel Glück, hey, alles Gute zum Geburtstag, Mama la Reine Nzinga. Alles gut, bisous, bisous, bye. Anniversaire, joyeux anniversaire na maman oyo abotami lelo, eh? Maman oyo ayeba kosolola, maman oyo azalaka soki otangi kaka kombo na ye mbala moko aleki atieli yo eloko na kati ya compte bancaire na yo. La reine Nzinga, la reine Nzinga, babi maman monene, maman boboto, la reine Nzinga. Vraiment ba joyeux anniversaire, hein? C'est la part de CK Cedric Kande des prix. J'espère boyebi déjà mingi ya koloba eza te, balobi faut tosouhaite kaka mama kitoko, mama malamu, hein? Mama la reine Nzinga, ye nde makambo, babi ye nde abotami lelo. Vraiment que du bonheur, profiter na temps na yo vraiment maman, hein? Une année de plus, merci maman la reine. Alors leki na ngai la reine Nzinga, mwasi alonga bitumba, mokolo na lelo ezali mokolo monene mpo na yo, yango nde nazali kosalela yo video oyo mpo na kosouhaite yo ba bon anniversaire. Muito parabéns para você, você merece que a data de hoje que se repite mais vezes na sua vida e que Deus te abençoe mais, embora que você está atravessando momentos difíceis, mas não me falta para te desejar este dia de hoje muito parabéns para vocês. Joyeux anniversaire pour toi, ma petite sœur. Tu es quelqu'un de bien et continue comme ça, de cette manière que tu es dans ta vie, avec la joie, avec la paix de vivre dans la société. Idi navo tomakalanga kiambote elumu kia unu kiaki kiakivutukila diaka kiakala diaka kia mpwena kikilo munazingu kiaku onzambi mpe kasaku muna diaka kwa ingi. Idi navo ya gimbilila fioti onkunga. Parabéns pra você, parabéns pra você, parabéns a você, la reine Nzinga, parabéns pra você. Mbotama elamu, mbotama elamu, mbotama elamu, la reine Nzinga, mbotama elamu. Ngutuka yambote, ngutuka yambote, ngutuka yambote, la reine Nzinga, ngutuka yambote. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, la reine Nzinga, joyeux anniversaire. Donc voilà, yayo yango wana euti epai ya ngai yaya na yo wa Bantu André da Silva, m'encanta la vida. Allez, ba bisous et plein de bonnes choses. Bye bye. Mbotama elamu la reine Nzinga, mwasi makasi, mulher vencedora, hein? Babotamaka mwana mama, on ne sait jamais. Umela ebele, Nzambe apambola yo, abakisela yo susu mikolo ebele ebele ebele, tozalazala, Basante kitoko nyonso ya bien na vie na yo, Nzambe abomba yo, aprotege yo, apesa oyo elingi motema na yo. Babizu ebele, joyeux anniversaire, je t'aime bien. Voilà. Pour la reine Nzinga, joyeux anniversaire, très joyeux anniversaire. Pour mokolo mwa lelo, sois heureuse, sois bénie. Et encore une fois, courage de tous les médias. Plein de bisous à toi. Et puis, merci beaucoup. Joyeux anniversaire à toi, ma sœur chérie. Kumisa Nzambe wana oyo abakiseli yo une année de plus, bafetaka kaka, pourquoi pas. Na souhaite yo tous les bonheurs du monde. Donc umela simba nzete. Donc lelo eza mokolo na yo. Umela seka mela mais kosala bêtise te mpona yebi kosala bêtise te. Vraiment kende liboso, ozala motu kasi mokila te. Donc ebele obotama na bango même jour, même heure, même date, même seconde, bala so invité kasi yo Nzambe accorde yo. Donc kumisa Nzambe wana parce que azali maître ya temps mpe ya circonstance nyonso. Hein, ezanga sœur na yo, Dorcas Tabita, à partir ya quelque part, hein, yo oyebi mazizo. Donc oyebi kaka nde tosolola, na souhaite yo ebele ya mokili. Elanda yo, makambo ya malamu, bénédiction, santé, joyeux anniversaire, fêtez bien et tout. Donc c'est anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, la reine Zinga. Joyeux anniversaire, Mbotama elamu, Mbotama elamu, Mbotama elamu, la reine, Mbotama elamu. Bah, joyeux anniversaire à toi, ma yaya, que j'aime beaucoup. Mwasi malamu, mwasi oyo ayebi kofanda, la reine Nzinga asolola bien. Donc Nzambe abatela yo, abakisela yo bambula ebele, omona bakoko, bakokolo na yo. Donc longue vie à toi, ma yaya d'amour que j'aime beaucoup. Eza nga Nathalie Sukal na kati ya Paris. Bisous yaya, rumela la reine Nzinga TV. Parabéns a você nesta data querida, muito felicidade, muitos anos da vida. Joyeux anniversaire, petite sœur. De moi, na souhaité au kaka longue vie, santé, élévation, longévité, Nzambe alola abomba yo abatela yo. Nzambe alola vraiment abomba yo abatela yo. Yaya ayebi oyo ozali mwasi makasi, mwasi malamu vraiment, leki malamu mpo na nga. Mpo na ngai ozalaka leki malamu, nalingaka yo mingi, na souhaité yo joyeux anniversaire, que du bonheur, succès, longévité, santé. Nzambe vraiment azala na yo, azala na ka na yo, abomba yo, umela mama ya bana na ye, leki ya bayaya na ye, mwana ya bamama na ye. Bisous, bisous ya Zizi de moi, ma petite sœur propre, yaya alingaka yo mingi. Bisous, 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 bisous de la part ya yaya. Yango wana baker na souhaite oyo baker moyen nasala yango bien eza te mpo liboko esimbi telefone na osouhaite okoa ba joyeux anniversaire leki de moi. Donc nayebi e nalamuki ngai bino lelo jour aleki batikaka te. Joyeux anniversaire, alles, alles Gute zum Geburtstag, bleib genau wie du bist, du weißt, ne? Du bist sehr, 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 sehr nett und freundlich. Ich hab dich lieb, Schwesterherz.